na bino bato bozuli baku ya kolanda biso na mokolo mwalelo na ezwi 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 ezali bongo branche moko oyo to tchano sea di Congo bisika oyo to tchaka litono na nzete pwete to benga yango i bande ko balandi ya ezwi ezwi na pesi bino mbote sika nyoso ezwa mibino pete ka ete kimia nzambe tata e ingela o mabota mabino merci encore une fois la babonne na biso ya océan du Congo bo continuer ko s'abonner massivement massivement boko zalaka de cité pe na bino banso bolaika ka bemiso bo partager ka bozo tcha ba suggestion ba jean pe ba commentaire tika nzambe ya lola vraiment ale kala ko pambola bino bande ko mingi ezali ya koloba la république démocratique du Congo tango ezali mabe ezali mabe ezali mabe o esengeli te biso na bino to telema bande ko Congo ezanga mawa Bande konanga Congo esu na mawate pona ni tozangi mawa ba boma biso na nzala ba bomi biso na makamba yike na ebisi bino pasi ya kosonga bato ya lete bande ko balandela bande bipai biso bokolanda mwana mobali wa bomi moi si wazoke na musala kasi lo ba procès makambo mayike zali ko lekana mo inachabilite ko pesa biso mawa bande ko balandi na kasavubu awa na kalamu na ebiso motuka ya balime beti tono me na ebiso ba soldat eloko bangisinga ba police ya ba koyiba milangi ba kazier oh bato bazali sensé ko batela peuple na biloko ba bango moteme bebi nini nzala po ete mokonzi ya malonga zali te bande konanga na Congo bokonzi ya lite ni opposition ni na pouvoir bokonzi telemi katanga tanga c'est quoi ko luka ngai na onde to rache bokonzi wana po Félix ana bokonzi te muta ko sabilote Félix ana bokonzi te bokonzi d'opposition ezali pe te bokonzi za ko telengana mais si ko bande ko nga boyo kanga malamu loko na ko sabilone Jésus po ana za pep mikolo mi balé oyo so to komi le vent to koma le vent ya tu to kota penza na basanzo to koyande kolanga bako préparer les biso guerre STK na ofungo la ponga na yo to kota mabondeli ngana yo to bunda guerre banata la kishasa avant le vent na ebisi bino bakoti na ebisi bino bakoti na ebike na tango na lobaka bosolo bakanga kabino mitema po ete bien miso botala yango ndenge olongo banete na ebi quand ya diable il est malin tango akoti pa oseya nga destabilize oseya te la mole pinière me nga na ebisi na vaincre ye parce que batanta kanzambe te bandeko na ngai nazozwa biloko na source bi ba image mosu nazoboya kotia po boyebi ba norme ya YouTube so bakangi chaîne na bino Osani. Nazwa kaba takata na YouTube oyo. Metozoloba. Bande konangai. Bakongo mani bolandanga na bokebi. O nazo yebisa bino ezali bosolo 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 bakake mili Félix. Félix moya bouje zate. Félix a ne lokwa kosala te. Aza ne lokwa koloba te a autorisé oyo ezo sala mana Kinshasa po STKI. Il y a solombo kala biso kokede te kasi foto sala quelque chose parce que nzamba saloba ezanga na yo membo kekei toko récupérer yango bien bon mais nangongo bato basi ba installer bato ba vandi nde bande kolanga pona nibo sani te ba mabebo Félix azana ene lokwa kosala te Félix nyo swazo sala Félix lobi na tongo tokoyoka pete comme bobola ma Marthe Delila tikali pamba biloko tout bazou ba botoli bango ango bande konangai batondi bakoti bazo zela bon ba déclencher Monica tele mesa bende na yena Congo e mboke za état de guerre Monica azwa ya ya bosala ba investigation bino batu bosala ka na lobi ya monezu ezui po bosala ba investigation boko kute makambo na ibisi bino bande konangai to zela te koma na porte Pengana aussi ma tole la iso wae. Totelema. Totelema to briske bango ala Kinshasa. Ba Congolais rien ne perdit. Eza pe tarte. Poto bunde tumba oyo to devancer bango na. Na ka ko yebisa bino e. Tango na yebisa ka bino ke nzamba boy Félix e bele bonzima ka te. Na ye ko yebisa bino ke este wana. Félix a cédé. Félix a cédé. Bakoti pe le vent bako confirmer yango tangu boko boya bako repousser kabou ya l'homme puissant tangu boko boya bande ko balandi
bako beta masasi po ba contourner na Kinshasa batondi pe na Congo central batondi na Mbujima et n'en parlons même pas dans les décasses ya biso bande konanga naza koyebisa na bino ete to telema to songe kolo wa biso bandeko to loba yango lokola lisekite parce que tant o bandeko nanga basi ba préparer tout makambo esili pourquoi bango bayebaki ete to kokota na bango comme un accord to tambola na bango po ba kota biso na zolo balobake to zwi sikoyo la muka to sali cohabitation coalition to sali groupe moko boye poto benga na Félix mais tangu bamoni ezo simba te bandeko nanga to za la distraite na makama mbongo kala ebisa bilo to za distraite to fungo la misu ba kongole na yeko beta mbela na yeko loba to salela le vin na bandi osaya di kongo bo mona ndele ba obuka bandeko abatu na masasi bon moni ndeni bazola ki sabiso intimidation nani akonti baba beta lisa sabongo ya telema soke za Yesu masiate bino mo pomol banda kwa bande kula biso ba image wale zo uta kuna ezo ya mamose ya ba image mususu na boko cha ne miso na osala siko me na yeko belela bande kolanga bazala ba okipon bazala ba rebelo me biso tozwa force to repousse loko. Awa na Kinshasa baza ko intercalé. Po ba yebete to sa loko te. Or awa na institution vandi bande ko nga ba kongomani. Soki to bousier awa, Félix avanda kawa, ba kabila bazola la kakao. Bango tu ba osala makam na bango awa, ba institution vandi awa. Ndeko so biso to tomboki, to zwi relève. Este ba okase. Mais ceux qui biso awa tozaka kotambola bandeko biso bo soutenir vraiment ko salama na Congo. Bo soutenir likambo moko salama na Kinshasa. Peuple congolais. Et loko nini vraiment zo sala bilo po botala makambo loko lezo sala malamboka batu mususu. Ba kinwa. Boni ba konti bilo lokacha distraction. Ba kinwa. Ba kokanga frontière. Este ezay sumboka na bino te. Entre ta bino koto boza distrait. Bande konanga i de pes boleli supona nini. Boleli li supona nini. Bino senge bo sepela te, po biso to soto meseni, po bilo bomona kondire Congo, eza parti moko, ya biso kaka. Bomona ki ondire loko la Félix azu bo kondi, bino bo kotombo. Me siko bozo lela nini. Nanya leli si bino. Nanya tali si bino ke mabezo ya po bino bo lela. Nanya tali si bino mabezo ya po bino bo lela. Bino bole la tembo beta maboko bravo o to luka ki na Congo yango to zwi bole li lisusu pona nini moko ntombolo fachi beto bo beta maboko bozole la lisusu nini bomoni li wala bino yango bobandiko lela bobandiko denoncer makambo po bomoni kufe koti na kati la bino bomoni mabeo bino bolukaki boya bo se repentir nzamba boya kamutute boya to simba liboko na liboko boya to tele mata avant les 13 boya to tele mabiso loso to sanga na liboko to se ton to sauver Félix à danger au Ezokota. Bon, c'est pelaté, guerre que ça m'a est. Il n'y a pas qu'on implique dans la carte. Il y a une cause à la première problème dans la République démocratique du Congo. Liboté Félix, bon, c'est pelaté, tant que est KI. Bon, c'est pelaté la binoté, parce que problème que ça m'a tout le monde payé pour casser. Bande Konangaï. Bande Mobutu Bazawap. Ba Oto Yebaka. Histoire est qu'on frappe Bino. Vous torturez nation, vous torturez peuple, vous faire souffrir. Bande konabino, talande ke bakoti suko boue boue boue. Bazo c'est la levante, ba fina gâchette. Héro Félix, vous la paye nini. Vous en déke l'icolo la mboka nini. Vous en cédé kaka yo, zo kima kaka, vous en bosa la ke l'icolo wala pe, zo faire partenir na yote. A tout moment, vous en comploté contre yo. Démon nini, oh yo, vous en ango. Pona osala kama kambo ya boye. Mes très frères congolais, le patriote, na ye li bosso la bilo kobeta mbela oyo. Na yo ki somo, na yo ki passe, na teli ba video moye na chezate, na ba norme ko simbate. Mena lobi la tombo la mongongo la beta mbela, ba kongo mani to sangana. Il est temps to zala conscient. Il est temps.
tant aux à la conscience. Il est un grand signe, nzamba ko sala pour biso bande ko langa. Tout ça là quelque chose la capitale. To sauver bande ko la biso bazala ba province. Capitale est Telema. To bousculer ma kamususu. Bande ko langa to songana. Nous avons encore le temps pour toi empêcher le kozo ya monene. To za na tango nde ko langa ito ko koma ya ko bengana. Ba to musu to ye ba bangote. Tout est à coller la tête parce qu'ils ont besoin de prévenir biso. Tous ont battu les cinglons parce qu'avant le colosse est coma. Océan zoé a coupé tambela. Avant les camions se salama. Océan zoé tambela. Avant complot battu baso comploté. Avant bas réalisé. Galazo zoé tambela. Car c'est pour nani bande ko langa besoin de s'abonner na chaîne OT. Pour nani besoin d'un dabé missionté. Pour nani besoin fongolamité manabiloté. Évangile a été toujours difficile. Pierre a ganga qui a lobby. Cet évangile est dur. Cette parole est dure. Qui peut l'écouter? Merci Nabilo Batuboyokaka. Pour vous avoir tenu 5 ans. Pour vous avoir la surprise. Pour vous avoir dit que nous sommes en train de faire des choses. Nous sommes en train pour la nation. Nous sommes bunda pour être peuple. Nous sommes en arrogant. Nous sommes bunda pour être en train de faire Satan. Bande Konanga, nous avons qu'un seul pays. Le Congo. Pays Oyo. Ba mindele ba occidentaux ba tonyoso ba lengele ba bisikoyo to pesa bango makasi ko ba revendiquer ba droite to faire souffrir bango pour minerer bande ko langa makamolo so esa ma mindele ba pour boka sa teke mindele ba ebite te ba yebi balobi ale bo attaquer bango sikoyo bo attaquer bango parce que bango balimba sale loko mo bo attaquer bango bazoye ba bauta la scène du temps ngana yo to kanisa ke mindele ba ebite mindele ba yebi bango batu ba kondu ba po balingi te afrique za développer. Mais malheur na bango po ete makambo ezo salama et ko contrecarrer bango na seule condition ka ngana yo to tele misa mayele pe makanisi to tele misa mayele pe makanisi to bunde tumba to accompagner bande ko la biso awa bisika ba institution evandi awa nde soki to poudrier nyo se bébé to zela nini to se soutenir bande ko langa to bengala. Moi j'ai un plan pour avoir les ventes biso pe to contrecarrer. J'ai un plat, je vous dis. To bengala. Bana biso bako salon. Dans les médias. Kaka soki to yokani. To tche baka to kubianza. Kaka soki to yokani. To sime liboko na liboko. To bombi sekele. Batu ya malam bo telemi. To kosale loko. Ba rebelo ba koti. Ba okipa o ba okipe. Yaya ba obima na malemi poto kangi. Kishasa. Parce que, awa ndeza centre. Mais est, eza cerveau pe a Congo. Sans est, Congo e gozalate. Zone minye na biso. Pourquoi balingi ba démorcer les mboka? Pourquoi balingi ba sala mboka mabe? Bande kolanga. To bunde tumba. Félix a okokate bande kolanga. Lelo to lobito yokate ko monku. Félix a okoka Congo te. Ba chema chacha. Félix a ko gérer lo ko moko te na mboka oyo. Bo s'attendre lelo ko moko te ata belection o Félix a préparé na yango te. Tout parce que ça déjà sa fin prêt on peut sa biloka lokola bilay kado ambalé biloko zo ngobolia et loko moko ezate o eza ke Félix a kobongisa o eza ke bosa tante la Félix a pia bien loko moko o eza la discours moko ko sala ko changer ma donne ezalité parce que nzambi azana e contacté mais les kambweza ka moko ba congolais nous les jeunes pionniers du Zaïre to téléma to tambola la tête haute. Et pour la révolution, neto sauver mboka la biso na mo pepe oyo ezali koya oyo basi ba koti ba siège balobi le 20 guerre comme pour Monescu atel mesa bendele na na ko bitambela na ye koloba bato mato imangongie bato boboya kai bokota pe po bola la pongi mais tango ko salama après bolobi nzamba lobaki te tozala bongo te bande kulanga. Lelo la zoe bisayo. Félix a kolongo la batwe belemba la oyo. Po eko sa nangwe lo kote. Rebanye banye eko sa nangwe lo kote. Paske ya nangwe na tena te. Paske ba yebi deja ke yo o liaki. Tour de rol longwa, longwa, longwa. Me siko na minute yonde la zoe bisabino. Moïse Katumbi. Ba tongo liye penza cha Félix se pandi na mbati. Moïse Katumbi. Me Moïse Katumbi. Eza bie makambo yo zosa l'étranger o lambo kala biso. Mission na yo. Ou accomplir en alombango. Mais lobi na tongo, ou kouyeba ou koukoumela yo. Mais na balousi misunanga, et pa ya Denise na ma marte. Denise, moi sa bate la mouba yenaye. Yona Félix, mouboutite, mouzwe chance. Mama ba naye, avant du kuna, yo ozo don de la mbongo.
Mais est-ce que vous battez la paix à ta moumbo ou à yote? Au protéger à tel engagement qu'on Félix yo zo senga batuba $2 ba pesa yo pour organiser fête à bonne année yo zande nyama yo za muta solo penza ta yo moko mama $2 ngo zo senga batuba futa bango combien batongo ba ko sanctionner ba $2 fondation na yo batona yo ba rwandé au côté ça to ezaka ba congolais ba sanctionner $2 mama marte ya solo pozolia ozo konza po yo salaka sans bureau ozo ka salaire. Mais les lots qui m'ont comme les mois na yo maman Marthe. Et c'est mon yoko yoka na kokaba oyo kabi moi non na maboko ya batu mabe o bazoya po babo mamboka. O la la kapenza pongi atake mobonti. O zota la paya nyoso zo le kala mboka ke les lots ndenge zabo mboka komi balkanisé. Les lots ndenge zabo na mukongo la bino na linia famille Tshisekedi bo bomili susu RDC. Et ça la ka ndenge ni en tant que maman, en tant que moboti, en tant que une femme sage maman. Ndegeni balo bateke bino batu buzala simaliwa papa Tshisekedi. Po makambo bozo sala na mboka, mama. Mama zala ka mama. Mboke zo kufa. O yebisaka mwana o ninyamela ka penza mai alali. Alala ka pongia solo ya batu yepo lali pongi bola muki. Tala ndenge bomi komi singala kingo. Tala ndenge libote Tshisekedi komi libote ya mabe. Po na nini bosali boye. Tango ezali nano bo se repentir bo longwa la bokonzi oyo bo longwa la bokonzi oyo ya kado empoisonné ba pesa bino po ya koboma nation ba peuple congolais to tele maloko la moto moko to boya likambo oyo ekoma po basi ba vandi basi ba siéger ba uti ko wanga na ba somé na bango la bisika na bango ba osala ke Congo ezozwe lubela oyo zo uta la bato oyo ba lingi ba terroriser ba paralyser po biso to lobate. Mais le coup ensemble ça bolingo na cuisine wana na solo likambola place bango ba kuwanga batu ba bimisi et ana ba video ya somo oto kulinga to lamba ngoma lamba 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 po baba na kochela bilo ba jide kana ba kabuya la lolenge ya bien au YouTube et kanga chaîne na bisote parce que soto chango brit bande ko langa o bandi ko lela batu ba tension ba kokwea bolobi mais mboke kei mais le coup ensemble ça na bomoi a sali grand signe ponga no to tele mato sauver mboka yango ya ko beta mbela la lobi to permettre te que drapeau moko telema et le pays où ils ont la danger biso to sala guerre na banane po biso to bundera te kaka bango na bango ba kota ba mibeti masasa ba mibeti masasa ya biso ba kimaka ya biso ba bomara bango bo siko ba koya ko telema sa drapeau na po mboka la biso Congo bango ba zo yango ba diriger yango les politiciens congolais so ki ngana yebi makambo bino boyebi yango te bino ba to bokota kana bango boliaka na bango po bozo sola bino boyebi makambo te siko bino na tour na bino bozo préparer neni pour la nation bozo préparer neni ya munene po mboka telema. Le jour des catholiques, les sorciers. Bino bozo lo baneni. Bande ko langai. Totelema loko la mutu moko ba kongomani. Totelema. Toze la kateba organiser biso ba marche. Oye zo kende la koko sa la fiasco. Mais biso moko to organiser marche. Po batu ba landa biso, po batu ba banga biso. Mosapi moko, elongo la facilité. Nous avons un seul leader. C'est Martin Fayulu Madidi. Mais batwe belé, bazako zinga ye bazako étouffé pour ça les côté. Ce qui peuple to yedi été Martin Fayulu ko sel côté. Nazo ebisa bino na bosembo. Ce qui to yedi été akosala na ye le côté. Lobi kaka bino boko balukela ye. Boko lo bakaza ki kolabo. Mais lelo bozo mona danger té. Ke bino faut bo épauler ye pour asala likamba malonga. Peuple to bunda. Peuple to bunda, to telema. Nous avons le droit à sauver le président Eli. Dans Fumuzito. Zamba pambola bilo biska boza. Ngai! Na azala kala bine longo. Boza bine moko boko kosa eloko te bo otambola nena peuple azali naïf. Peuple azali mato imangongi. Peuple a yo kaka tema kamene so bino bolo bakana ye. Mais un jour kaka peuple kole la. Ponza le zaka abino. Passez à Kabino, Kozanga lotili ke Kabino, Matoi mangongi Kabino, Bazo distrait Kabino, peuple botelema. Botelema to bunda. Botelema to revendique ba droit. Bande kwa i de pèse. Boya to sanga la liboke. Boya to za lokola mutu moko. To bunda botika kolela bokata kabila mbabo za ko se maudire bino moko. Parce que ata bolobi bolobi na simalango bozongi. Ata bolobi bolobi na simalango de kanda soke matibilo bobimisi ba insanité na simalango bozongi yango na kikobeta mbere ba kongomani. Nous avons le droit à côté les mains kabuya ko chama ba sekasa ba video muke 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 ba ko chela bino mais
le danger est là. Ce qui toyoki tokolongola yango président Eli, que Dieu vous bénisse. Fuma bola muzito, que Dieu vous bénisse. Bozala toujours intacte pe bo telema la fidélité la bino ndenge bozo défier banguna bo continue engage fort venant de votre Dieu a pesa makasi soki bo telemi bo dégager puissance aux ennemis ao kokako simba biloté. Merci na kabuya l'homme puissant échange par l'équipe qui gagne. Merci na Judeka adorateur misap électrique. Merci na pape Dieu directeur recherche pe stratégique et pourquoi pas sans mon conseil pareil à bemiso babiso. Merci na bah pour amener Angola non bon dia botard de bonne et la RMS comme la bille au maman d'Angola la moquette nous Florence Yamatondo Mido. Merci encore une fois la Junolo soit et pourquoi pas Pembele wana isega bozali nzambe ale kaloko bate la bille aigle de la presse congolaise. Merci na Gradi Lompinga LG. Merci bongo na libotalanga yako vraiment pas ses ali juka M que Dieu vous bénisse mananga nanga états unis d'Amérique na kundia nanga. Merci une équipe pour la télé états unis d'Amérique. Merci na mokonzi na Angleterre ba mama ya moto mojali merci na mama Jawa, Bokile Lokondo, Fampeka, Toba, Mizilman, Angaï, Assalamu alaikum. Merci na plus 49, Wadamoni Bongo la Chabienne. Merci na plus 49, Wadamoni Bongo Kilame, Bokile Lokondo, Fampeka, Tunjuneta, Lotakitumba. Merci encore une fois, Bakula Kanyo, Sopébinonio, Soparto, Bozali, Inget, la Balan Voulouse, Totelema, et Tumba la Bissouza, Molimo, Psaume 51. Botelema, ma Bolongo, la CO, mon escouba, Kaniko, Salabacha, Drapon, na Mboka, Oyo, Eko, Salamate, mais tout Congomani, Telema, Anita Baba Ifokuyo moto bakoko Lumumba. Merci na bana Nzezalandu, merci na bakoko Nzezalandu. Merci encore une fois bakongo mani nyoso. Na lobi molimo na Nzambe tata ma Pierrette botcha mabolongo na se. Et côté la bakongo mani nyoso to telema to détourné. Et loko obalingi ko sala drapeau ya Monesco côté le maté. Mboka oyo eko connaître loko mon côté Monesco boko bimana mboka o la kimia. Ba okipa ya mboka o boko kende. Mais kaka ba congolais soki boyokinga to simeli boko na liboko et tumbe bandi ata lolo la butu. Bango so bakusila sambe alola abate la milimo la biso bande kwa este botele mandenge botele maka botele ma babeta masasi silaka ba oma bato ba woliyo c'est lui qui tue par l'épée périra par l'épée oh boko sa lelo la Congo oh to kozungi sila bino ebele bako kamo kolango ce qui est soyete. Le but est de vous en abîmer. Kabouya, on échange pour l'équipe qui gagne. Bye.